Com. Com. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est banni. Ya mobala mandefa pembe. Didier Masuki. Andy Chu. Narcisse Desarons. Ndeko naza koya biso, ndeko naga telema, tokende ko kotala na biso avis de public. Ndeko na ndako, telema, tokende, parce que lelo, ndeko, eza nde fête, parce que lelo, ndeko, tokosepela. Ye moko mpe oyebi ndenge avis de public ebengaka bamusicien, bacomédien. Ndeko, koma Didier Masuki, chez Didier Masuki, Didier Masuki. Topesi bino mbote ebele esika nyonso bokoyoka baaudio na biso na site na biso ya Avis du public ya Didier Masuki. Bambote ebele esika bokolanda baaudio na biso. Oyo eza la Manitou de la presse oyo apesaka bino toujours banews oyo ya école du théâtre, ya tout ce qui concerne nos artistes et comédiens, parce que toaccompagnaka bango toujours, même si de loin. Toaccompagnaka bango toujours na bamoment ya bien comme na bamoment ya malheur. Tozalaka toujours wana na bango mpona kopesa bino banews ya tout ce qui se passe na kati ya milieu, ya na milieu théâtral, disons. Alors, na une fois de plus, napesi bino so mbote. Voilà, toza na nouvelle kaka moko, eza liwa ya Solange Mindondo. Toyei koprésente bacondoléance na biso na famille na ye biologique, toprésente bacondoléance ebele. Toprésente également bacondoléance na famille artistique, depuis na vie Masumu ti na artiste oyo abimi lelo. Toprésente bacondoléance. En tout cas, Mindondo, c'est quelque chose qu'on n'attendait pas, mais eye. Alors, tokoki mpe kose poser tant de questions te, tokoki mpe kopose Nzambe baquestion te. Eza kaka na biso kopesa Nzambe merci mpo likambo yango ekomi. Alors, interpellation yango eza kaka na baartiste comédien, baartiste comédien na biso. Na evanda na bino mingi, ndenge nga nayebi bino mingi, nde mpe bino boyebi nga mingi. Voilà, nayebi ke boza bato ya bolingo, boza bato ya discipline, boza bato ya makasi. Kaka nde bosalela biso bascénario na bino kitoko, bathéâtre na bino kitoko, tosepelaka nango. Ndenge mpe kaka boorganisaka bafête na bino bien, boorganisaka matanga na bino bien. Alors, mpona matanga ya Solange Mindondo, déjà programme nanu ekobima vendredi, c'est vendredi, mais place ya koexpose corps nanu emonani te. Dès que bazwi place, dès que baconfirme place moko, bokozanga te kozwa koyeba yango, kozala informé, mpo epermettre na bandeko oyo baza na Congo, na Kinshasa surtout, bayeba kozala wana mpona korendre dernier hommage. E napesi na, en tout cas, nabwaki so bafleur ebele na bato ya Poto, bandeko na biso ya Poto, président Molai Devos Musoba, mama Omega na bandeko mosusu. Ndenge bozosala mpe organisation, nayebi ke koleka bien. Mindondo aza artiste, artiste monene. Mindondo abandaki koévolue na Salongo, esika azalaki artiste confirmé vraiment, et puis abandaki kobina mpe na Ballet national. En tout cas, vide eza mpenza makasi. Baartiste comédien na biso, déjà mbutu mbutu ebandi, mbutu mbutu ebandi na ndenge nini? Na réunion déjà, bacomédien mosusu ya Lemba boyaki te. D'abord, nakoyebisa bino eloko moko. Mindondo azalaki fille moko, madame moko, mama moko, sœur moko oyo abandaki toujours kopesa, kotia kimia bisika azalaki. Prévenir que ye nde azalaki responsable ya protocole ya ANTPC, association ya baartiste comédien oyo ekumbamaka na président Masumu. Ye nde azalaki présidente ya protocole. En tout cas, aorganiza bamatanga bien, aorganiza bafête bien. Biso kutu presque tozalaki, soki nanu tovandi te, eke tolandi bango même na fête, même na matanga. Soki nanu tovandi te, ata na réunion moko boye. Akozala alaise te. Ah presse bozala bozela bozela ti akolukela biso ba kiti soki ya kolia akolukela biso ya kolia soki ya komela akolukela biso ya komela soki coupage tozui yango parce que azalaki vraiment active voilà sikoyo bino pe ba artiste na biso ba comedien ba comedien na biso boyeba kolela mindondo avec beaucoup de discipline s'il vous plait bolela mindondo avec beaucoup de discipline Parce que Mindondo azalaki fille moko ya bien abandaki kotia kimia partout bien que azalaki ya salongo ya ballet national mais abandaki ko jouer penza na ba groupe nionso atalaki kaka Lemba te. Po tomoni dejà desordre dejà ebandi kokota. President Masumu na reunion alobi uniforme ekozala moko. Parce que ba artistes bango moko basalaki uniforme mibale, moko bakolata ya rouge noir bakolata jour ya levee du corps, moko eza mauve un peu dame dame bakolata jour ya enterrement. President Masumu alobi soki oza na possibilite ya kosomba nionso mibale tu achetes. Au cas contraire jour ya okoki kosomba moko pona jour ya enterrement olati. Na leve du corps olati no ata noir noir na yo ekosala bien mais bayebi ba comedien ya lemba ba comedien ya lemba e bino bosali uniforme na bino boboyi kolata oyo president masumu alobi wana ekomi desordre ya jolie kalunga guesho modero eh mayonnaise Ba comedien ya lemba po nini boko mosala boye bosala boye te soki bosala boye seke boboma musala parce que soki bino ba comedien ya lemba bolobi ke biso tosali mouvement na makambo na biso na ndenge na biso moko organisation na biso na ndenge na biso moko seke ekomi deux camps en tout cas boko en vouloir nga te parce que bato bazolanda biso boko comprendre ke ekomi deux camps bino bosali camp na bino président Masumu pe na baninga mosusu basali pe camp na bango esa bien te wana bolela bien te. Parce que soki bino bolobi que Mindondo aza abotama na Lemba, akola na Lemba, abanda carrière na Lemba, ti akufi na Lemba, oui ça montre que ebembe nde ba mikolo balobaka ebembe eza na makolo na bino. Alors bino sikoyo boyeba ndenge nini bokoki kosala pour que eleka bien. Po oyo dejà ekomi desordre, ba oyo uniforme na bango, ba oyo uniforme na bango, esimba te. Toyebi dejà ba comediens nde bo fonctionnaka. Donc soki ekomi likambo ya ya kokabola ba uniforme oyo kuna batie ya bango oyo kuna batie ya bango esimba te. Ba artistes et comediens na biso po tomoni dejà desordre. Voilà soki ekomi likambo ke ba oyo kuna batie uniforme na bango biso pe kote oyo totie uniforme na biso omona te ke ekosala bien te mindondo aza mwana lemba toboyi te mais bana lemba eh bomeka na kobongisa muke pardon bomeka na kobongisa parce que mindondo azalaki ya ba ndeko nioso Mindondo azalaki ya Congo mobimba bomeka na kobongisa po soki esali likambo ya uniforme oyo ekomi deja desordre bino bosali ya bino eh, president Masumu pe na bandeko mosusu pe basali uniforme na bango esala bien te nayebi te ya mode bokotia na se te likambo oyo bobongisa yango na bien po ezala malamu. President Elombe alobi dejà eh ba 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 cabelo ti na ba système te maquillage te talon bomataka bomata te boya penza kolela mindondo bopesa ye hommage oyo ekoki na ye parce que azalaki pona mutu nionso toloba kaka soki mutu akufi nde akomi malamu eh malamu na ye mabe ezalaki nango mais bolamu nde elekaki pe ebele. Po nga moko penza na mona na viva azalaki soki biso presse toye place oyo bino bo organiser neti eloko moko en tout cas ako s'occuper na biso comme il faut donc meme na musika voila pourquoi totikali sima te tozo lela ye elongo na bino Nzambe asunga bino organisation ezala malamu ba guerre ya ba uniforme wana botika yango nanu ba guerre oyo ya bana lemba oyo ya nini botika yango nanu. Soki boza na posa ba guerre bosala ba guerre na musala omoni parce que bino moko bolobaka ke ba artiste ata boza na binemi na bino mais soki batie bino sur scène bosana na makambo wana oyo ezalaki osala nanu oyo esengi osala po osepelisa population oyo baza derrière yo. Batu nionso baotala bino de partout, miso ya batu nionso eza braque sur bino ba artistes comediens. Bolela mindondo bien. Botika ba divergence wana ke oh biso bana boye, biso bana boye, biso bana boye, oui c'est bien bon mais ba comediens pe ba commune ebele ebele pe bakufa tomona. Bon nayebi te soki initiative yango ezo banda nde sikoyo mais bolela mindondo bien uniforme ekabola bino te ba artistes comediens vous avez toujours ete ensemble uniforme ekabola bino te ebenda ba desordre te parce que ekobimisa pe bitumba toyebi bino nde bo fonctionnaka donc eza bolela ye bien Bilata lata te. Protocole, service ya protocole. Protocole eza te jusque là. Bana wana bao koka te, c'est normal bakoki pe kokoka te parce que Mindondo azalaki maman na bango oyo abandaki ko encadrer bango pendant ba moments wana. Ezalaka nango c'est normal maman na Mindondo azalaki oyo abandaki ko encadrer bango pendant que bobandaki kozala na ba manifestations ba ba makambo nionso ba ba ceremonie ba evenements et tout abandaki ko encadrer bana wana na protocole soki bana wana balobi ke bakoki kotelema te po basala musala pona Mindondo baotala ndenge maman na bango alali eza pe normal tokoki pe ko comprendre bango parce que baza batu morale pe ezosala mais moi je trouve pas je trouve pas ça je trouve je trouve pas ça un problème Marie Helène Eeh Sila Bisalu, Lea Ndaya, Gabrielle bozalaki na mindondo paye tonga na singa ekoki pe kozala une première bo innove pe hein oleke lokola dejà bozala na bino na talent te oleke bofanda bino moko bokotelema pe bo organise bosali yango hein oyo kuna atelemi kote oyo oyo kuna atelemi kote oyo oyo kuna atelemi kote oyo bosali ka organisation ndenge ezalaka kaka bosali protocole bino moko. Po dejà place soki protocole eza te ekozala desordre oyo bakoyeba te biso tokovanda wapi, bakonzi oyo bakoya bakoyeba te tokovanda wapi, ba ndeko oyo ba sympathisants oyo bakolanda bino bakoyeba te tokovanda wapi, presse oyo ekoya bakoyeba te biso tokovanda wapi, vous voyez donc ekosala bien te. Bino moko bokotelema Fatou Kayembe asimbi cote kuna Ursule Peshanga atelemi cote kuna oyo kuna atelemi cote kuna bosali meme si c'est pour une première mais bosali yango bo organise yango parce que Mindondo aza mutu munene donc ba artistes et comediens bozala na bolingo tosenga bino kaka bolingo bolingana na matanga ya manager tozalaka wana pasteur de la foi aloba ye nini topesi pasteur de la foi pe mbote Pasteur de la foi alobaki tobondelaka parce que on ne sait jamais lelo eza ye lobi ekozala yo ekozala ngai mindondo si n'attendait pas que lelo ekozala ye alors ba guerre ya ba uniforme wana botika yango nanu ba guerre ya ba uniforme wana botika yango protocole ebonga tozotala bino desordre ezala te na matanga mindondo s'il vous plait parce que mindondo azalaki na ye moto ya bongo te Azalaki mutu abandaki kotia kimia, abandaki kobongisa ba protocole nionso ya ba matanga e reussissa po na ye, ya ba fete e reussissa, boyebi. Donc na tour na ye ezala desordre te, ezala bien, ba artistes comediens ba divergences na bino na ba commune botia yango na pembeni. Bana lemba e, tobeta sete ya mode. Ya jolie kalunga, mayonnaise, guesho eh milo 50 bana lemba eh president elombe pe mwana lemba president bodo pe mwana lemba ti eh ba emanu tara bana lemba lemba ngo boza pe ebele ti mais bomeka nanu mwa kobongisa nde ba, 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 ba mikolo ba botia nanu mayi na ba vino na bino Ba ndeko na biso pe ya poto kuna Patricia kisa kisa eh ba ndeko na biso nionso ya poto oyo bolingaka pe theatre mingi botalaka mindondo pe asepelisa bino en tout cas na moment difficile pe yango oyo bo soutenir pe ba ndeko na biso kuna na poto esika baosala mbela Jean Molayi okoki kobenga Jean Molayi okoki kobenga president Devos okoki kobenga Omega Et puis bokeyi bokoki pe kokende ko assister bango soki boyebi place matanga ekozala bokoki pe koke ko assister bango esala bien esala bien penza elakisi penza ke ndenge bible elobi tolela na baye baolela donc boleli pe na ba oyo baolela esala bien ba ndeko na biso ya Kinshasa e president Masumu misu na biso eza kaka kuna Bino moko bomona boyebi ba capacite boyebaka ba capacite ya mindondo. Voilà pourquoi poste wana protocole ezalaka attribue epa na ye. Et puis je crois que vous etes d'accord avec moi tout ce temps qu'elle a passe dans ce poste a deceva bino te. Donc soki ekosenga ke bino moko ba mbiaka bosala protocole po ba ba jeune fille wana oyo abandaki ko encadrer bakoki te bino moko bosala yango. Bosala yango ata pona ye. Po ezalaka nango mutu nionso na musala asalaka soki aza te ba markaka ye soda kutu soki akufi ba matisaka ye grade. Donc bokoki pe kosala yango bino moko bo assumer protocole. President Mbalio yo ku makasi ebele President Nsakala Ntankala makasi ebele Comite totala bino totala bino en tout cas President Masasi totala bino Marie Helène Carine Pala Lea Ndaya Gabriel Sila Peshanga Totala bino boza telema ebele bino moko bokosala yango pona ye na repete na bi soda kutu soki akufi ba matisaka ye grade ebongo Solange mindondo vraiment nzambe azala na bino nioso eleka bien biso toza de coeur na bino tozo lela na bino bien que na musika mais tozo lela penza na bino. Tozala toujours wana pona bino, totika bino ata mokolo moko te, toko continuer pe kozala toujours wana kaka pona bino. Donc voilà quoi. Tokomi na biso na suka, à chaque fois toko banda ozua ba news, tokozanga te kopesa ya bino, tozanga te kopesa ya bino. Donc desordre kutu ezala te. Bana Lemba, tosololi dejà, eyokani. Tosaka nde president Elombe alobi. Bolela mindondo na honneur nionso. Kabelo ya milayi te ti na système humm maquillage te bozala bozala simple voilà comme ye moko ndenge azalaki. Talon te lokola bomata na bino na talon te donc ça montre que bokosala na bino pe protocole soki batu soki bana wana bakoki te. Donc ba artistes comediens nionso bozala makasi bozala bomoko vous avez toujours ete Bozala bongo. Comite ya ANTPC bozala makasi mindondo azalaki cher pona bino alors bozala makasi pour que nionso ba obseques nionso ya ndeko na biso eleka bien esala bien makasi ok bye bye bisous. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public ebandi. Ya mobala mandefu pembe. Didier Masuki. Andy Chu. Narcisse Desaron. Naza koyebiso ndeko na ga telema tokende ko kotala na biso avis de public ndeko na ndako telema tokende parce lelo ndeko eza nde fin parce lelo ndeko tokosepela ye moko mpe oyebi ndenge avis de public ebengaka bamisise bacomédien ndeko koma.